Shalom, shalom, peuple dédié, shalom, naye toujours na ba er na biso oyo ya koyeba koyoka, ainsi dit l'Éternel, nde toza toujours na évangile en bref, oyo eza maloba na Nzambe, oyo Nzambe azopesa biso ntango nyonso mpona koyeba kolendisa libota ya bana na Nzambe, koyeba ete suka na ntango ekomi pembeni. Voilà, lelo tozolobela sur le pardon. Je suis votre bien-aimé, le pasteur Joël Longo, et pas wapi nasili kozoma na Londres pour na musala Nzambe, et tozosala toujours musala oka pour na lokumu Nzambe, tozasi sur 2h du matin. Nous sommes là toujours devant le Seigneur, tolobi pe ke na mwa ndambo ko la zope biso tokabola toujours ensemble. Tika Nzambe azwa lokumu na nyonso, yo zolanda ngai tika Nzambe alola apambola yo pe asala bolamu ebele. Nous allons livre à Matthieu chapitre 6, verset nango 12, après tu reçois 14 à 15. Bible bina bisobu. Alobi, pardonnez-nous nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. 14 à 15, alobi, si vous pardonnez aux hommes leurs offenses, votre Père Céleste vous pardonnera aussi. Mais si vous ne pardonnez pas aux hommes, votre Père ne vous pardonnera pas non plus vos offenses. Donc, ici, nous voulons parler sur le pardon, bien-aimé. Le pardon est conditionnel. Pardon est conditionnel. Bible binabiso, pardonne-nous nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Donc, condition à pardon est que tant que vous êtes nzambe, kolo limbisa masumu nangai. A olimbiso masumu ndenge nini, ndenge yope olimbisa kabaninga, ndenge pe nzambe akolimbisa yo. Donc, eza devoir moko kola pesibiso, eza réciproque. Soki yo olingi nzambe alimbiso na masumu na yo, zala pe mutu ya liboso ya kolimbisaka baninga soki basali yo mabe. Mais soki yo olimbisaka baninga te soki basali yo mabe, alors eza pratiquement impossible pour nzambe pe alimbisa masumu na yo. Voilà pourquoi, bien aimé dans le Seigneur, na ye koyebiso na tongwa lelo. Na ye koloba ete kamata esprit ya pardon, lata yango, pe lata le sous esprit ya ko pardonner. Donc, zala na pardon, pe o pardonnera pe baninga. Cela veut dire, en cas de problème, ce qui mouta sali mabe, aye ko sengo pardon, ko kangamote mate limbisa ye. Parce que yo pe ko zana problème na nzambe, oye ko tinda yo, o senga nzambe pardon. Ce qui mouta mokili, o bozana ye, a sengo pardon, o boye ko limbisa ye. Alors, comment est-ce que nzambe pe alola tango yo ko sa likambu, oke pa nzambe obi ke Seigneur limbisa ngai. Nzamba ko limbisa ote parce que yo zo limbisa batute. Alors, po nzambe alimbiso malamu, ezo senga ke yo pe olimbisa kabaninga. Tango yo zo limbisa baninga, nzambe pe akolimbisa masumu na yo. Donc, eza vraiment très important, bien aimé, tozalaka na esprit ya pardon, ya ko pardonner, pe ya ko senga ka pardon. Donc, c'est-à-dire, demander pardon et savoir pardonner aussi. Donc, quand toi tu pardonnes les autres, toi aussi tu seras pardonné. Mais si tu ne pardonnes pas aux autres, toi aussi tu ne seras pas pardonné non plus. Yango continue à le dire que si vous pardonnez aux autres leurs offenses, votre Père Céleste vous pardonnera aussi vos offenses. Donc, eza problème yo olimbisaka baninga, po nzambe pe alimbisaka yo. Eza na bato mosusu bien aimé soki akangi motema, soki alobi na kangeli yo kanda. Kanda wana etikali po na libela alobi aolongo nango lisusu te. Nzoka tikana bisayo bien aimé, muto ya kufaka na kanda akendaka na lifelo. Donc il faut ça la effort o evitaka kanda na vina yo. Okoki ko silika me kolala na kanda te. Okoki ko silika luka obongisa bo arranger po bozala bien. Mais bien aimé toyebi tango te, toyebi pe mukolo te. Alors nous devons faire beaucoup d'attention na problème o etali pardon. Yo soki olimbisaka batu te, okangela famille mombakanda. Bien aimé yo zanani, tala nanu, mitala nanu yo moko. Comment mutu akokangela famille mobimba kanda? Comment mutu batu nyoso bazalaka mabe kaka ye mutu azalaka malamu? Comment mutu akozala ke pembeni na ye batu malamu bazalaka te, ye kaka mutu azala mutu malamu batu nyoso bazalaka mabe? Bien aimé, omitala, omituna, est-ce que nzambe molimo nini eza ko animenga? Mutu azalaka mutu mayele, asalaka nini? Atalaka entourage na ye, azotala qu'est-ce qui se passe? Omoni na ba forme msu ba senga biso feedback. Feedback ezani ni po ba ye ba makambo ba sale lui eza malamu to mabe opia bango retour, ba commentaire na yo, ba sala ki ondeni ni ba jeki ondeni. Eza pe lokola ba vie na biso faut pe lukaka feedback.
est très important, bien aimé dans le Seigneur. Alors, le pardon, il y a qu'à libérer mutu na ba problème ou azanango. Mutu mso ko na problème, asengi yo pardon zo limbisa ete azo sentir ya kaza coupable azo ko supporter en côté. Jusqu'à ce que yo ko lobane ke oui na limbisi yo mutema nekiti. Donc, yo pe mutu mususu ozali awa, osenga kabaninga pardon te, yo zalaka na raison. Ato sali mutu mabe, ato sali makambo emonani na miso batu. Mais olukaka ba raison, bien aimé okenango wapi. Quand tu as mal agi, osa, eza facile, pardon un mot à 2 syllabes, mais difficile à prononcer. Mais pour na koluka raison, ozo loba malobe belé pour na koluka raison. Mais or soko lobika ka pardon, mot à 2 syllabes, et silisi makamunyoso. Mais bien aimé, c'est très important. Kozala motema makasi te, zala na motema ya pardon, yebaka kosenga bandeko pardon. En cas de problème, sur moni ki ozan erreur, osala ki erreur, senga pardon ba kolimbisa yo, c'est la loi et les prophètes. Salaka yango ndenge wana nzamba kopambola yo. Bandeko mingi bali kosenga pardon te, ya zalaka na raison. Yeso likambo ye ya za na raison, be explication milai ndeko nangeza nango na tina te. Quand tu reconnais que tu as fait tort à ton prochain bien-aimé, demande pardon, c'est fini. Et toi aussi, la personne qu'on demande pardon, zala pe na motema ya ko pardonner. Kozala te ono na limbisio melikambo salinga etika na kati ya motema te nzamba lingi bongo te. Nzamba lingi bongo te. Na Ésaïe 43, 25, nzamba lobi boye. C'est moi qui efface tes transgressions pour l'amour de moi, et je ne me souviendrai plus de tes péchés. Bien aimé, nzamba olimbisa biso, azo kanisa suma sumu na biso te. Yo peso ko limbisi mutu, limbisa epona libela, ko kanisa suma sumu wana te, bo sana yango, bo continuer vie ya sika, bo banda chemin ya sika, pe nzamba lola, akopambola bino. Bien aimé, tala, mukele ngana pesa biso na buto lelo yango wana, sur le pardon. Le pardon, bien aimé, est très important. Senga ka baninga pardon, yo pe pardonna ka baninga. Soki omoni ozana tort, ko tia ki orgueil te, ke yonde ka koza mutu te, soki ozana tort, kende senga pardon. Batu mingi, bako kaka même pas kosenga basi na bango pardon, surtout biso mibali. Omoni pena kozana erreur, yebisaka moi sino ke mama limbisanga to continue chemin. Ozo kwa kosenga moi sino pardon te. Ba mama mususu pe mobali asengi yo pardon, bandi ogangela mobali na ote. Ta mobali asengi yo pardon, limbisa ye. Mobali pe mwasi mususu pe azazo kosenga mobali ne pardon te. Ye aza mutu ba raison, ye mutu azala kaka na likolo te. Quand tu as mal agi, demande pardon à ton mari. Et ton mari va te pardonner, vous continuez chemin ensemble. Même na kati ya famille, papa na mama, bana, baninga, ba camarade nyonso, tozana esprit ya pardon bien aimé. Pardon, ya onde osala ke nzambe ya likolo alimbisa biso. Soki biso tosenga na ba pardon tozo limbisana, nzambe alola pe akolimbisa biso. Mais soki biso to limbisana te tosenga na pe ba pardon te, nzambe alola pe akolimbisa pe biso te. Voilà. Et loko eza très important bien aimé, tozo elaka bokonza likolo. Tozo sonner trompette au butu moi. Tozo elaka tokota bokonza likolo, nengo yoki ngai pambola nzambe. Soki motema no zaki makasi fungola yango pamba te, tango olimbisa batu te, nzamba olimbiso te. Mais tango ozolimbisa batu, c'est alors que fungoli porte ya lola po nzambe pe abanda kolimbisa masumu na yo. Okangela mutu kanda olobaki no na kolimbisa te, fungola motema. Poso okufi na problème wana, o mona lola te. Bien aimé, voici les moments tozana na bon moi. To ebite mukolo kufeza mukolo nini, to ebite yeso ozonga mukolo nini. Donc c'est le moment mutu na mutu à préparer chemin na ye pour la vie éternelle. Voilà. Évangile en bref avec votre bien-aimé, le pasteur Joël Longo. Tikato sambe na nzambe, pona muke oyo aepsi biso. Simba motema na yo, loba sima na nga kolo Yesu. Na ye pai na yo. Na sengi molimo ya pardon ekota kati na ngai. Na sengi pe molimo ya ko pardonner ekota kati na ngai. Na lingi vi na nga échanger. Bakanda nyonso nazalaki nango esila. Na koma mutu ya douceur. Na senga ka pardon. Pe na pardonaka baninga. Na kombo na Yesu Kristo. Tika na bonde la pona yo. Nzambe merci pona peuple na yo. O nyonso la ninga na tango oyo. Et pas nyonso bakozala bakolanda video o nzambe. Tika ete esprit ya pardon ekota kati na bango. Baye bako pardonner les uns envers les autres. Pour que yo pe na lola o pardonner bango. Nzambe o azaki na motema makasi. Azaki kolimbisa te. Na buki motema neko banda lelo.
ntango azoyoka message oyo motema na ye ebukana achange oyo mpe akoka kosenga pardon na baninga te banda lelo nzambe molimo wana ebima kati na ye abanda kosenga pardon en cas de problème tika esalema bongo mpona bolamu mpe bolingo na ye ozali nzambe kati na biso na kombo na Yesu Kristo nde tolobi amen. Nzambe alola apambola bino. C'était votre bien-aimé Pasteur Joël Longo, JKM Church à Londres. Que Dieu vous bénisse. Goodbye.